Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobali pembe ti na Dubai, mobali aleki libongo na elengi, mobali aleki mbongo asuka sanza na elengi. Ebele bela te bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma. Keba nyoka akoswa yo. Nga wana libanga gologota, nga wana niekese nzeta moselu. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka ndakala meli ngandu lala lulala. Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce à Jésus de Nazareth ezala na bino, epesa bino kimia. Amen. Bandeko, eloko naye koloba lelo, soki oyo akoyina nga, je m'en fous. Bana mama, omoni soki moto abengisi yo na poto ti oyawa, seke ekumisa moto wana, eza volonté, eza don de Dieu. Moto nyonso aza na likabo te ya kosunga moto. Bokoki kozala mpe 30 na fa, boza, boza kini kuna, moto moko kaka ya na poto, me abengani mpe bino. Soki omoni moto asakrifie abengi bino, yaya, bokanisa tala bolamu moko epesami na moto nyonso tu te. Nga na oloba nayebi ntina epesami te. Misusu baza na bandeko na bango ebele, me babenga bango te. Bavanda na Kinshasa, bazokufa lokola bapigeon. Na miso ozomona bango bakomi mibange, bakoli bakoli bakoli. Me azwi ngolu akoya poto te. Me bandeko nde baza ebele awa. Yo soki ozwi ngolu, batela ngolu wana, parce que bino bato oyo tobengisaka boyaka kokrele bato baproblème. Bakoyebisa ndenge oye sika mama baya Nzambe, boyeba nyonso o te. Il faut te kende boye mpo osala boye. Biso mpe ntango toyaki balakisaki me ndenge nini bino so baoyebisa bino bolingaka kaka kozala teti o kilelo. Me kilelo mpo noye na mbongo na yo moko te. Kilelo kasengami nabengi so mpo nayebi so kala na kala ndenge eza siko, ndenge ezokende bo ebimi kilelo kaka kala yango na kasi kilelo yango te. Bo bino siko bochange kilelo yango soki na ndeni buzoba. Bino siko bochange kile ya bolimbisaka, naza na kanda likambo oyo. Bolinga siko bato basala ndenge nini? Moto abimisi mbongo na abengisi yo ya tala mosusu, ozomona biso misusu olingi ozwa mbongo alikelema mama likelema akufa, bakoma kopesa ndambu ndambu mama ndambu ngo mpe mosusu apo oyeba oyebi bato batikala nango te. Okosuka wapi? Otikali kaka kibudi kibudi. Me yo ozwi ngolo ye na bambongo na biso ya mpasi ya bahiver, babengisi yo, me yeba kosolola. Yo bapesi eloko ya nzoto, salela ya il faut ozwa kombo na mobimba, il faut misopo ya kombo na nyonso, il faut elata yo. Yo bongo sikoyo olingi basala yo ndenge nini? Eloko wana so bapesi bana mama, ezalaka il faut zala nango mayele. Oyo ndoko simo ndoko bakeina kaina ipupa ezalaka ngabi, ezalaka bongo. Yo kutani na mutu nasali yo drapeau, bokoma bakamarade nde obike bakongoli. Bolingi kobita masolo moko ya buzoba ya solanie, boexcuse ngai. Yo ozokende kosa, okende kobetaka makambo makambo ya vie privée na kati ya mosala ndeni na natuni yo. Obike bino motu bozobebisela bato masolo ebele. Oyebi motu te, ozopesa biographie no mobimba, oenviaki nini te eloko nini? Bino bavenezuela nde moto bozoboma mpe poto oyo. Bavenezuela bakoyebisa bino bo ete ezalaka me nga napesi yo eloko, eloko wana bapesi yo neti eloko ya nzoto wana, mokanda ya bandeko na nga oyo bayebi yango te. Mais il faut yeba kombo na nyonso te, banama, il faut identité nyonso, il faut la. Mais sikoyo nana akangelo so identité ngaka nde nasali makambo na buzoba. Yaya, yo okutani na moto na nzela, oyebi ye bien te na yaya, omoni ka bagare oyo totelemaka na bare, totelemaka na ya keba na masolo, keba keba bavenezuela biso nyonso ya soki nano okokisi makambo te, kobetaka masolo no pampamba te na barai bagare ya okosimba touche esika moto mosusu aya kotuna bokei libela. Basoda na biso ya mboka balataka so bateni te, akolataka neti nga nalati mosusu ala okotiaka te kaza policier oyo abamba eloko te. Mundele abongoli match. Yo bokutani na moto, batuni yoka osala esuki ya polisi wana nani soda na ndenge alati bana mama mpo yeba lisolo oyebaki aza soda a te. Lobaka Yesu na mama Maria babi te ye osoda, omoni ndenge alati bizarre. Akutani na ndeko na biso na mobali, abanda kokende na rangis. Abinga vraiment ah, ndeko na nga naza mobulu, nazoluka mosala te ya, ya molili to na, na eloko ya moto na ye vraiment epai nazovanda bazo eh, bandeko wana bazokipe nga te, nakomi kaka kolala libanda liba. Yaya, oyebi motu te obi ah, nga mpe nayebi na ngai te, osuki no wana te, yo kopesa biographie mobimba ndenge nini? Oyebi ke tobotama na bazoba, toza nango bele, excuse nga mo wana, parce que wana oza zoba te, oza zobete likolo ya zoba. Yo okende kopesa identité bongo ndenge nini? Obebiseli moninga masolo. Ah, Nzambe na lola. Mwana mobali wana yaya ote nga mpe nde naza bongo, nakutu nga mpe nanu masolo nanu esili, masolo esila, me nasalaka na eloko ya moto etumba e e bato ya zoba bazali wana toloba siko famille motu ezolanda nsima nsima, oza zoba zobete zoba rare, oza dernier mama e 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 bana mama nalobela bino naya kofinga mwana, naya kofinga bato mosusu pa mama nini zoba eyauna yaya yo kona kopesa moto oyebi ye bien te. Tata wana bayoki ye, osalaka wapi? Nasalaka kuna na Rangis. Osiko na kosantir bi ah nga basalelaki nga boye ya mosusu mpo oza na moto moko bo akoki kosalela ya nzoka azolobela polisi. Bato bayebi lisolo nazoloba, esami na Rangis. Omoni train nini lelo bato bazalaki na T9 eh? Bomonaki ndenge ezalaki na problème eh? T9 na ba ba heure moko ba 14 ti ba 17 ti siko mpe eza kaka perturbe eh? Ezalaki na perturbation moko wana, bato misusu bayebi, tokutani na bango wana yaya bake kuna na ye nzoka moto akangaki policier na bamisusu batelemi na nzoka bapolisier ya basi baza na barobe bakangi bango bakiti na, na nini kuna modele bakangi bakangi misusu na, na Orly na nini awa na mosala babi nanga soki mpe na, na ville Saint Georges wana nayebi te, nayokaki yango ka yaya bongo na biso lomoto etondaki na lelo na polisi na biso awa ya Choisy-le-Roi awa ako kuna soki bakangi yo mpo bima nga mpe nayebaki te, nazokita ka oh. Namonaka bato baotalatala nga di ah namonaka bato si eh, noko bakei na yo eh, noko bakei na namonaka moko abendi nga pema bi eh, noko eza ya koyinda tala bota nga bongo ye akende kobeta lisolo ya bongo ndenge abi noko nsima olobalika ya moto abeteli nga lisolo tozalaki wana boyebi kaka lelo te nefu bato bayebi ke ezalaki mwana pe bato mingi totelemaki na bango wana, bato bamonaki nde nini etelemaki wana. Bakangi na ye nzoka aza na eloko te, aza na ordre de quitte yaya yo moko oyebi bapolisier basokisi bazwilika batie bakamion kaka boye bazokenda bango na Versailles eh? Misu bake yaya bongo bamisusu bayaki na babengi bandeko, babengi bengi bandeko na bango bayako, bamisusu babengi yaya bavoka bakiti ya bana na biso ekolo na biso azalaki te. Ah, yaya nakokuta namoni bana misusu bazokita wana, nakutaki bana nini bagabonese, mwana naki gabonaise, avocat na gabonaise, malienne na mboka nini lisusu oyo ngai namonaki na mboka moko nini ah, tala mboka yango nabosani, malienne aki malienne na mboka moko na nini mboka na biso bazalaki te, mboka nini wana nini ezaka na Afrike wana kutu bazalaki misato bana mama natika loboko boye nakani oyebi ya bana na nde bazo koloba français oyo ya koyoka malamu te. Nga biso mosusu nazo mama nasalanga mpe droit te na koyeba bacode nga bia mwana ngai nani keye na ipupa ifala azala awa yana obiki Nzambe alimbisaka nde na tai nkoma nga bia keye na ipupa silisa osunga biso ekolo mosusu yaya baza kodefendre ba mpo oyaki na mwa bekolo mosusu bana ya bana na nde baza kodefendre ngabi kei na epupa ifala sisa mpo no babinaka mpo ngabi ya moto bana na moto aleki 27 ans te 24 ans 20 yaya baza kodefendre batelemi natikaka boye ngabi kei nazala ta waya kolobela bandeko na biso awa. Ngabi kei na Nzambe sunga mwana na biso yaya botangisa bana. Yaya, bavoiture ozoka esolo bazokita inginka inginka bakiti wa mwana biso moko aza te. Bazalaki wana Malien na Sénégalais, ah, na mboka moko. Yaya, tala bana ngabi, ah, Nzambe ya miso mpe bapromotion bakei na epupa bango oyo. Nakuti fi moko alobaka na nga aza na mokanda. Ah, oyo bango bazalaka ye nakutaki mikolo nyonso akenda kozwaka abi mwa te obiki nationalité ezosala biso mobu mobali ne kuta okutanaka nde na Choisy le Roi. Abi nationalité ezosala nga mobu, mais soko nationalité ndenge nokomi so na prison na la police, mwasi nazosala lokwa boma nga mpe naluki napieka mbote nga sukisa ebelebela te tokolia nga mpe naza kosala yo moko oyebi nga bino boyebi nga mpe nasali to nga ye libanda eza kati te mama oyo butu na molili yango. Mais yo opesaka nga mbote me ndenge nini siko mobali? Yaya, ba kuna bazalaki ta prepre ba 15 personnes bazwi kuna, soki mpe bazwaki na Orly, soki mpe babi na branche. Yaya, ezalaki opesi mbwa makaka bato oyo nazoloba kaka wana. Omoni lelo T9, bato bayebi ezalaki na perturbation, bato batondaki wana, bauti na bango na soki na rangi soki na on ngabi ya so mwana mwasi ndenge namonaki adendaka dendaka bwasola nzoka nzoka mpe mwasi mpe azane mpe aveugle, bango mibale baaveugle. Sikoyo bokotambola na ndenge nini bino nyonso baaveugle? Ngabi mwana mwasi alobaka kama kamine abi atoto simo moyen te, nationalité ezosala biso pasi. Nzoka nationalité, nzoka aveugle, nationalité aveugle, eh? Eh, baka na nationalité ya butu na moi boye eloko eza te. Na fi moko namoni ye songi songi, ye moko mama ayebaka nyonso, mobali mpe bakangi ye. Natalekanga ye kuna, tiaki ekata te, naotalaka ngai azobalola kuta azolinga bando pesa baexplication. Natieka mokongo nsima ngai lisolo na oyoka te parce que yaye ezaka na eza na eya na bokenzo asongisongi abotama nango, abotama nango, akoli na songi songi, aza songi songi lokola nani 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 bato bawutaka na nini Paris Dakar na mele, eh? Aza na songi songi neti ya bato bafille wana aka na mele wana oya songi songi, baza camarade. Fille yango azalaka na camarade na Villeneuve Saint Georges na Vignier sur Seine, akoma sikoyo na Montgeron, songi songi, avandaka na Paris Dakar. Ye wana natali ye kanga zoba zoba oyo mama eh babi na bango bazomema bango bakenda bango so na Versailles. Yo ye mosala okobeta masolo ya bongo mpona nini? Nga bisiko bongo babi kasi ndenge bakendaki lelo ezalaki kaka nde batambolaka na basociété oyo sikoyo ya bagarçon wana bakangaki ye na re azokende nini aye koloba mpe place azosa bakokota ntina mosala. Sikoyo nzoka azali na ordre de quitter tunanga kuna, soko basengi bango bavocal baosenga kaka 2000. Nasobisa bino lisolo so bato baki na Choisy le Roi bakoyebisa bino 2000 euro yazala nango bomba mpango na ndenge nayebeli bilonga namoni so baza na 2000 euro. Nga nameli bouchon eza te, eza te. Bakongole mpona boma eh, nayebi te soki azwi loba eh, akosenga mama akozwa bambongo ezaka na un plus kaka na voie normale libungu tulu parce que so bapesi bino toli. Ngabi mwana mwasi ndenge namonaka dendaka lobaka makambo ya ba nini ya ba oyo nationalité ezotungisa, nzoka aza na ye aveugle ou bien Congolais aza na influence seka anviyaka nga nde amonaka ngai mosu nakipa nga mpe soki abeta masolo baosola nakipa makambo nde banini tosimona nga démarche na badem asimbaka kaka nini moko nini enveloppe moko akaki banda namonaki kaka nango soki mpe atiaka na ye bamungwa, soki mpe ezalaka enveloppe ya mosu akenda kozwa bamabonza epai na Secours catholique to epai baassistance sociale baede ye, nayebaka te yango enveloppe wana. Banda na koyeba ya kaki banda nayebelaka ezalaka wana amataki nga mokobiso nga bongo tika okomi yande abi nayeki kasi babi na ngai nalandela mwa bapapier moko eh! Na motema kaka nzoka azalaka na ye aveugle. Esuki ndoki. Bana mama, bozala mayele, surtout kosolola solola na bagare wana. Okobetela moto lisolo ndenge wana mpona nini? Okobetela moto lisolo ndenge ma oyebi yaya oyebi motu bien te, atuni olobi kaka oyebi te. Hey, Nzambe merci, biso baparent batangisaka biso eh? Eza likambo ya koyeba yo nkombo na okoyeba nkombo na bapesi, il faut oyeba yango. Okopesa nkombo mosusu ndenge nini? Oyebi nkombo oyo ya mokanda wana te. Il faut ozala zoba zobete zoberara zobaradura 4. Alors Mais nkombo wana il faut pesa, olinga kozala sauve. Elobi avocat wana abi il fallait lui donner le nom là. Mpo nini okopesa nkombo na yo? Ngabi ah na moto avocat kuta abi abi maintenant tokomi na baproblème. Yo nkombo wana mpo nini olati nkombo wana? Lata yango, mais pourquoi tu l'as changé encore? Ngabi eh sikoyo bapesi condition, bato wana nyonso ifo baya kozwa mikanda kuna, baleka so bakoconvoke bango, parce que babi bakoconvoke bango, il faut. Ngabi ah ota avocat na komoloba ya nde azosolana, on va les convoquer. Bato nyonso bapesaki bango mikanda na basala, bakoconvoke ya so bakoconvoke bango, basala susu nini? Yo bapesi yo eloko, yeba kosala na ba oyo Orly nde nayebi te, na so ya ville 9 Georges wana, babiso oyo nga nde nayebi ya Francis mwana na garçon, bakangi ye nde na nini na re ya bis, aza bazo expliquer likambo, ye pa ndimi ayede mutu e ndenge ezalaka nasalisa. Oza nango te, okosalisa ndenge yo moko oza na eloko ya okende kobetaka lisolo ya zoba zobete. Sikoyo aza na ordre de quitter bana mama, nayebi te soki ekosuka ndenge nini, parce que bazalaki wana, ngai namoni ti 18h, 17h30, 18h nazongi nanga ndako. Malili talaka malili yango ezobeta makasi na mwa mbula ndenge banda kosala mawa. Tosuki wapi? Toleloso na ndonge ebelebela te. Bino botikali bokolia bongo, yo boyokaka toli, bino bokoma baya Nzambe, surtout bino bo garçon awutaki na mboka nini? Moko awutaki Maroc, moko Turquie, moko Grèce, moko awutaki na Angola. Bango na bango wana batangaki bakombo wana, baoyo nga na bayebisi nga bakombo, bayebisi nga bato yango, parce que fiana mpe oyo mosusu wana awutaka Angola na mobali. Mobali moto atindaka ye, ye ayaka liboso, mobali aye nsima. Yango wana bandeko, tozala mayele. Bapesi eloko ya nzoto, zala zala eloko ezolakisa bato mingi bakopima bino biloko ya nzoto. Butu malamu.